Bienvenue dans tolobelavie.com, votre site d'information. Vous savez, Nazio Sabina, chaque fois, nous sommes là juste pour vous informer. Vraiment, tout ça là-bas est fort ebele pour na tolukelaka bino toujours ba information. Wana nde souci na biso ya liboso. Un grand merci na bino ba fidèle nyonso oyo boza ko s'abonner. Nde tozoloba chaque fois, abonnez-vous encore massivement parce que awa nde solution ya makambo nyonso. Je crois bozomona naza déjà na commandant Mathieu Ilunga na ye lelo tozosolola, c'est-à-dire tozosala mwa analyse. Émission lelo tozosala yango, tosala analyse mo sur trois points. Point liboso, tozosala yango sur militaire, hein, tolobela sur bamilitaire na biso et tout, mpo ye aza militaire. Deuxième point, tokolobela sur partenariat oyo ezali entre la Zimbabwe na République démocratique du Congo, c'est-à-dire ntango tozoba bongo, tomona déjà Mugabe na Kabila, relation nini bazala nango entre bango mibale. Troisième point, tokolobela l'opposition. Alors restez connectés na Tolobela Vie. Je crois tozobanda déjà masolo na biso na commandant Mathieu. Boni, commandant? Bien, Papigen, bien Tolobela Vie. Mbote na baye nyonso bazali kolanda biso partout, baninga oyo balandaka biso na États-Unis, Marcel Kalosokoma, tozopesa bino mbote na Bruxelles, Honoré Kande, Constantin Mukanya, aux États-Unis, Omer Miséricordie, tout ce monde qui nous suit de partout, de loin, et aussi na Congo, topesi bino mbote sur Tolobela Vie. Voilà, je crois oyoki ndenge nalobi, nalingaki totya mwa ordre na lisolo na biso tokobeta lelo mpo tokende nango na mwa ordre aussi. Partie liboso, nabaki tolobela sur bamilitaire. Yo lokola oza militaire, ndenge natuna déjà, ya liboso ezali force ya Kabila ewutaka vraiment wapi? Force oyo Kabila aza nango, yo étant militaire, je crois oza mieux placé expliquer biso force oyo vraiment Kabila aza nango, oyo aza trop sûr na makambo na ye. Force wana ezowuta wapi? Merci beaucoup, Papi Gen Tolobela Vie. Oyebi ndenge oti koloba ke na soda, oui, na soda. Na parcours na militaire esali ke ecroise nzela na Joseph. Depuis tokutana na Joseph, depuis 2017 na entrée AFDL jusqu'aujourd'hui, nanu namona te Joseph akombanda même pas une mouche, pour ne pas dire même pas une section militaire. Alors ntango ozoloba na force na ye, oui, force ya Kabila azali kotrouve yango na positionnement na ye en tant que une unité. Oyebi, na kati ya baunité, chiffre 1 ezali chiffre moko monene, e chiffre wana soki ekutani na nombre mosusu, ezali koproduire, c'est-à-dire 1 soki ekutani na 0, ekomi 10, tu vois, ça devient 10. Joseph aza simplement kotravaille ye moko, mais azali na baekole mibale autour de lui. Azali na balobiste des cabinets étrangers oyo bazali kopesa conseil, et autour de lui, en face na ye, azali mpe na bacongolais oyo bazali kotravaille na ye. Azali komise poser sur certains Congolais. Aza différent na papa na ye Laurent Désiré Kabila. Il travaillait avec les gens différemment. Akokaki kobenga mutu, apesi mission sans que chef ya mutu wana ayeba. Akobenga chef, apesi mission, mais abengi mutu mosusu, apesi d'autres missions, c'est-à-dire il travaillait d'une manière ya ke mutu, pouvoir ezala concentré na maboko ya mutu te. Mais Joseph azali koconcentre pouvoir na ye na maboko ya bato ya mutu moko boye. Mutu wana sikoyo azomona neti Kabila azali pire ye. Sikoyo bato nyonso bakomi koya epai na ye, ou bien azali kotonga bato epai Kabila, e Kabila azali koutiliser maintenant lâcheté na naïveté ya bapeuple congolais mpo ameka kodivise bango. Je vais te donner un exemple. Omoni, ntango Joseph azwi pouvoir, azalaki na Augustin Katumbe Mwanke. Et ayebaki puissance ya Katumba Mwanke. Et Katumba Mwanke, il était l'homme fort ya République à cette période, que ce soit sur le plan ya mbongo ou ya réseau. Joseph Wami s'est posé sur ces questions là sur Katumba Mwanke po afongolela ye baporte. Ntango afongoli baporte, aye koboma Katumba Mwanke. E ntango abomi Katumba Mwanke, na bato bazalaki pembeni ya Katumba Mwanke, oyo bazalaki oyo ya pembeni ya Katumba Mwanke, babangi. A créé panique, a créé frustration. En entre-temps, derrière lui, il y a des Rwandais, il y a des lobbyistes internationaux et des cabinets de laboratoires qui travaillent. C'est-à-dire, tant que Joseph aza na Bacongolais te, azalaka na kati ya école, bazoyebisa ye babiloko ya kosala. Et les mêmes lobbyistes nde bazokutana na bato mosusu, des opposants oyo bazokende komi se confier. C'est-à-dire, bapoliticien na biso baza komi se confier chez les lobbyistes. Les mêmes lobbyistes bazali financés, payés par Kabila. Et tu vois, ça veut dire que Kabila azali na jeu ya manipuler parce qu'il a de l'argent, il contrôle tout, il peut manipuler même bato boza komi se confier pa na bango, baza payé par Kabila. Voilà sa force, il les tire dans la division, dans la lâcheté, naïveté ya peuple congolais. Et maintenant, sikoyo, nayoki ndolobi wana, mais est-ce que armée na biso vraiment baza na, est-ce que baza na capacité ya kofaire partie Kabila, armée congolaise? Parce que toomona mpe na bamboka mosusu, armée soki etelemi, etelemi. Mais est ce que armée na biso vraiment, est ce que baza mpe na mo to baza na compétence wana ya faire quelque chose pour parti Kabila? Merci beaucoup, Papi Ken. Oyebi, ntango bazobenga armée, ezali corps. Corps, c'est ce qu'on appelle l'armée, institution. Ce corps là ezali na esprit, eza na âme, na esprit. C'est-à-dire armée ezali corps constitué. Na kati ya corps wana ezali na âme, et na kati ya âme wana, na kati ya corps, eza na esprit. Et l'armée, c'est l'institution. L'âme, c'est quoi? C'est motema ya nationalisme, ya mission, ya vocation. Vocation de l'armée, c'est la défense des personnes et de leurs biens, la défense de la souveraineté et la défense du territoire. Et tout homme militaire, ntango azali koengage, azali d'abord koya koacquérir certain esprit na âme wana. Et nyonso wana ezosalama na kati ya unité. Maintenant, baza na esprit. Esprit, c'est quoi? Chaque armée a son esprit. Esprit ya balutte asalaki, ya bavictoire azwaki, ya les esprits glorieux na komaintenir unité na ye. Or na Congo, toza na armée te, tozali na groupuscule des anti-gangs mélangés. Na kati ya armée na biso lelo, ozali na ba RCD Goma. RCD Goma ne fait pas partie des Congolais. Ezalaki armée rwandaise oyo balukaki koimpose na kati, kodéverser population rwandaise na kati ya Congo. C'était l'RCD Goma. Ntango RCD Goma akoti, atiki quelque bato nde bakreaki CNDP, bakeye CNDP. Or baélément ya CNDP bazalaki kofaire partie ya RCD Goma. E ntango sikoyo banégocie na bato wana, parce que ezalaki na baréfugié rwandais oyo baza na Burundi, oyo baza na Uganda, na baoyo baza mingi na kati. Effectif ya armée rwandaise eza ebele, or espace na bango eza moke. Ntango RCD Goma ekoti, batiki bato libanda. Mutebusi na Konde Bato bacréé CNDP. Ntango bacréé CNDP, CNDP abandi revendication, banégocie na Bacongolais, bakotisi bato mosusu, bamosusu batika libanda, baye kocréer M23. Tu vois que tous ces gens là, en dehors de ça, il y a eu maintenant des mouvements rebelles créés toujours par les Rwandais. Okomona il y avait baraia, bato ebele oyo bacréaki biloko wana nyonso, baye kokota. Maintenant, na kati ya armée wana, toyaki na bato bautaki Bagadoko, oyo bautaki na AFDL. Na kati ya armée wana, toutaki na bato oyo bautaki na Angola, oyo tozobenga batigre commando, ba ex gendarme katangais. Toyaki na bango, toyaki na ex FAZ. Il y a eu pas moyen ya ko réunifier toutes ces gens là pour créer un corps d'armée. Mzee alingaki atente yango, mais yaki esalamaki te na mikolo akufaki. Maintenant, dans kati ya biloko wana, toza na esprit te moko te. Bakadogo baa na esprit na bango, bato Barwandais baa na esprit na bango, na intérêt na bango, na commandement na bango parallèle. Maintenant, toza na baex-FAZ, baa na esprit na bango, toza mpe na bajeune congolais oyo baye, oyo baza na esprit na bango. On n'a pas une armée qui a une devoir. E armée oyo ezali na responsabilité, armée oyo ekoki, toza nango te. E na kati ya matrice wana ya armée wana, et tous ceux qui sont dans le commandement, ce sont des Rwandais. Et okomona Barwandais oyo bazotirer des ficelles. Maintenant bafaiblir les citoyens congolais, mpo na bacitoyens congolais babanda koya kosenga epa bato bakopesa bango baforce et positionnement, bagrade ou bien mbongo mpo balia. Et ça, l'armée ne peut pas faire quelque chose. On n'a pas un commandement structuré, on n'a même pas le chef dans l'armée congolaise. Donc nous ne pouvons même pas compter sur l'armée. On ne peut pas compter sur ces gens-là. Pourquoi? Parce que soki toya Bacongolais ya solo baa na kati ya armée, ntango bakolinga bakanisa, azobanga ke lisolo na kosolola, moto akoyoka akende ofundanga. Etango afundanga, nabebi na famille. Ozotravaille oyebi te. Bazotravaille na bato, bazotravaille na bato bayebani te. Et ce n'est pas un corps, il n'y a pas l'esprit, il n'y a pas l'âme dedans. Et maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Ah bon, ce qu'il faut faire, c'est que, mais na kati ya biloko wana nyonso, to wana bana Bacongolais na biso. Il a fallu au moins le travail. Travail wana ekosalama entre les opposants et les hommes de société civile oyo bakoki kotisser lien moko boye na quelques éléments congolais oyo baza na kati ya baservice wana. Parce que toza na bandeko na biso baa na kati ya armée, toza na bandeko na biso baa na service de renseignement, toza na bandeko na biso baa na service de sécurité, toza na bango bandeko na biso baa na souci, bazolela mikolo nyonso, mais bazozanga moyen ya koarticuler ou ya komanifester, parce que corps moko boye ekocréer cette dynamique wana eza te. Faiblesse ya les hommes politiques congolais na société civile congolais, bazali kobanga ko établir dialogue secrète na bahomme na biso baza na kati ya système. Voilà la faiblesse. Yango soki nazolinga na, c'est-à-dire tozolinga toyeba maintenant, donc c'est que tobosana na biso armée, donc tokipa na biso su bango te, ki baa na bango eloko baosala na bango mpe eloko te, donc tokoki jamais compter sur bango un jour. Ce n'est pas ce que je dis. Tocompter na bango, bazali oyo ya biso, tobosana bango te, tocompter na bango te. Non, je n'ai pas dit ça. Toza na baoyo ya biso na kati ya système, toza na baoyo ya biso oyo baza na souci, toyebi bango. Mais maintenant, il faut travail moko esalama na nkuku entre l'opposition, société civile na diaspora na quelques éléments ya armée na biso. Il y a la possibilité de le faire et c'est possible de le faire. Il ne faut pas toloba que non, tokoza na eloko te. Bazali et bazali kozela quelque chose qui vient de nous, leurs frères. Mais l'opposition ezali amorphe. Voilà, makambo opposition tokoya. Je crois wana ezalaki partie militaire, je crois bomoni mwa clarté ezali, tokende mwa bien. Maintenant tozokɔta na partie oyo ya partenariat entre Zimbabwe na mboka na biso. Tant tobela Zimbabwe, tobela déjà Robert Mugabe. Alors, est-ce que vraiment la chute de Mugabe peut influencer quelque chose na régime ya Kabila? Est-ce que na bandeli, est-ce que régime ya Mugabe ekoki koinfluencer quelque chose to ekoki komema eloko moko boye na régime ya Kabila? Merci beaucoup, Papigen. Na mutuna na yo, namoni ke ozoluka trop renseignement, ozoyoka makambo Bakongolais bazoloba. Mutuna eza mutuna moko très important. Na korépondre yango na baangle mibale. D'abord, angle ya oyo otuni ngai, soki régime, chute ya Mugabe ezali na lien, nakoya korépondre yango na balien. Bon, il faut bobosana régime ya chute ya Mugabe ekoinfluence ata eloko moko te na Congo. Pourquoi? Armée zimbabwéenne ezali vraiment le véritable armée. Pourquoi véritable armée? Ezali corps constitué na âme na esprit. Et armée zimbabwéenne ezotrouve origine nango na lutte ya indépendance, c'est-à-dire bazalaki kobunda contre des colons anglaises mpo na kolibérer Zimbabwe. C'est toute une histoire, un fondement et un esprit. Et Mugabe faisait partie ya meneur et leader ya cette lutte là, libérateur ya peuple zimbabwéen. C'est-à-dire au sein na kati ya Mugabe, bazomona ye un leader. Maintenant, lokola bamoni ke azali ko alembi, mwasi na ye oyo azalaki mwana moke, oyo ayebi meme masolo ya lutte wana te, aye mpo na atorpiller histoire et continuité de lutte. Armée zimbabwéenne ezwi Mugabe, etie na résidence surveillée, esengi na Mugabe adémissionné, alobaki na démissionné. Vous voyez la différence? C'est-à-dire, cette armée, il est constitué, c'est un corps avec un âme d'une patriotisme et nationalisme aigu et aussi avec l'esprit de continuité ya lutte de l'indépendance. Et mpo na bango, il faut histoire ya lutte na bango et vivre. Bazali bloc solide derrière le peuple et derrière l'histoire, bazali nsima mutu te. Maintenant, Mugabe en tant que leader, balobi azali mémoire, azali histoire, alibérateur, tokoki koboma ye te, tokoki kovilipender ye te, tomettre ye na côté, mais aloba ke azodémissionner. Comme je te dis là, aujourd'hui, lobi Mugabe akozala na réunion na état major ya armée. Ozo comprendre? Lobi, lelo moko tozoloba oyo, lobi nango Mugabe akozala na réunion na état major na ye mpo adéclare kolongwa. Maintenant, moto azozonga ezali parmi bapilier ya lutte mpo bacontinue histoire. Ça veut dire que ezali na influence moko te, ezali d'abord intérêt ya Mugabe et ya Zimbabwe na histoire ya Zimbabwe. Ça n'a rien à voir. Mugabe alongwe, armée etikali ezocontinue. E baoyo bazalaki na Congo, bazalaki koya, bayaki na mission ya baaffaire ya koteka bato bangindi, des ministres, des hommes de l'armée. Bangindaki, ezalaki mission, bakei, batindi bango mpo banginda na cadre na bango. Ça n'a rien à voir. Maintenant, ntango Mugabe akolongwa, bamilitaire bazotikala, chef d'état major na ministre ya défense oyo bazalaki, bango nde baza kotinda baofficier na Congo. Bazali en place. Chef d'état-major, tu vois que l'armée, il est solide. Le chef d'état-major est là, c'est lui qui envoie les troupes et les gens au Congo. Ça veut dire qu'il peut les envoyer toujours pour les marchés et pour les business. Ça ne change rien. Mais comment bango baza organiser biso organisation des arrêtés? Ah ben, c'est là où je te dis, Congo, tango on a perdu l'esprit na Mobutu. Et 32 ans ya Mobutu ezaki ntango pouvoir ezali kovieillir, ezo entraîner toute forme ya mabe, ya ba corruption, ya ba les affairismes emema. Ntango Mobutu akei, Mzee aye, alinga abandaki kotya l'armée en place, le vraiment structure armée, institution na âme. Mzee abandaki, il faut voir, pour votre information, akoyebi soki ezali na officier moko akufa na Équateur ntango ya bitumba, bato ya Jean Pierre Bemba bazolanda cet officier, paix à son âme, Steve aki na moyen nyonso militaire, akei ami se trouve maintenant na armée ya Jean Pierre Bemba, baencercle. Alobi na kolâcher te, alobi na kozonga te, ngai nazonga na perdre matériel. Mzee akoloba nini? Ce garçon, il est mort au front. Voilà l'esprit qui commençait. Et je vais te donner encore un esprit et une autre idée. Et dans la même période, il y a eu la guerre de Boubourou et Mobenzene à l'Équateur. Il y a eu des officiers qui ont mis à terre l'adversaire. Je ne peux pas dire leur nom parce que ce sont des gens, oyo toyebi, oyo officier wana azali parmi des officiers oyo baboyaki kosala alliance na RCD Goma. Ntango bato batomboki na Goma, azonga na basoda na ye Goma makolo ti Kananga. Calcule, Goma na unité na ye, bataillon na ye, azonga makolo ti Kananga. Et c'est de Kananga où moi qui te parle, je l'ai récupéré pour l'amener dans le commandement oyo akendaki Équateur. Et à Équateur, il a tenu la guerre de Mubenzene et Boubourou. Il y a ça. Il y a eu une unité qui était commandée par Olivier, que je salue aussi. Et ces garçons, na troupe na ye, banturaki ye pa ba ennemi. Ces compagnie wana etikala elita ti na ntango renfort eye mpo na badélibérer bango. Et unité wana commando ezalaki ya Équateur. Pour te dire que quand vous avez un esprit, et vous êtes dans un corps avec l'âme, vous pouvez faire des choses grandes. Biso nauti koyebisa yo, toza na armée te, toza na barwandais. Combien de militaires rwandais bakoti na kati ya armée na biso? Combien? Oyo bauti Uganda, oyo bauti Burundi, oyo bauti Rwanda, combien? Na baservice na biso nyonso ezali manipulé par les Rwandais. Alors yebisa ngai, bato wana bazali na esprit na bango, bato wana baye na mission na bango, comment bakosala mosala na kati ya une unité, na kati ya une structure comme armée? Armée, c'est un corps avec le même esprit et le même âme. Alors voilà ce que je peux dire na motuna otuni ngai: mpo na nini biso tokoki kozala ndenge moko na bango te? Non. Et maintenant, relation nini sikoyo ezalaka, c'est-à-dire rapport nini ezalaka entre Kabila na Robert Mugabe? Relation na bango ezalaka ndenge? Voilà, merci beaucoup. Tokozongela makambo motuna ozotuna ngai, ezotinda ngai na liwa ya Mzee. Il faut yeba bien que l'armée zimbabwéenne na Mugabe ayaki militant de l'indépendance de l'Afrique et contre l'impérialisme et le colonialisme. Et en tant que tel, Mzee azaki na partenariat stratégique, qu'on dit idéologique. Parce que Mzee azaki kobunda contre l'impérialisme, contre le néocolonialisme et contre le capitalisme, et Mugabe pareil. Ezaki alliance. Et cette alliance nde ememaki Mugabe aya na Congo pour appuyer lutte. Parce que Mugabe, c'est vraiment un nationaliste. C'est vraiment un anticapitalisme et un anti-impérialisme. Et c'est pourquoi ayaki na Congo. Maintenant, ntango aye na Congo, en entre-temps, lokola ezaki armée oyo ezaki na baservice ebele, il fallait maintenant kocréer baemploi na kocréer marché. Bayaki mpe mpo na intérêt ya koteka biloko na bango. Et à cette époque-là, de 1998, et armée zimbabwéenne nde ezaki kofournir et beaucoup de nourriture et des rations et même des équipements congolais. À un moment, omonaki armée congolaise ezalaki na tenue ya couleur ya Bazimbabwe. Voilà. Je vais te donner quelques précisions. Nazalaki na Lubumbashi, na hôtel de place. Tozalaki ngai, général Mbuza Mabe, son âme repose en paix. Tozalaki na général Kisempia, tozalaki na colonel Edi Kapend. L'émission Manono eutaki kokweya. Mission ezalaki ke Mzee atia en place l'opération Python d'acier. Kombo opération ezalaki Python d'acier. Et Mzee alobi to constituer bataillon mibale oyo ye moko apesaki kombo: bataillon Muzingile et Mwanambidie. Et les missions logistiques de cette organisation, de cette unité, m'a été confiée, moi, avec sous commandement ya Jean Mouloubi Dina Ramazan, que je salue aussi en passant. Alors, tango unité wana commandée par des jeunes gens, il fallait ezwa ekende mpona korécupérer Manono. Ere wana Manono, commandé par général Mukalai, euti kokoya. Maintenant, Zimbabwe azalaki na besoin ya kofournir biso ration de campagne na équipement pour l'armée. Et c'était moi qui étais en contact avec des officiers zimbabwéens à Lubumbashi. Et on est arrivé que Mzee bongo basengaki, bapesi bango, mais après baye kochanger que non, moyen te, biloko eza cher. Et Mzee alelaki, alobi: soki ngai nazosala confiance na bato oyo, c'est parce que naza na baofficier ya malonga te, bato nyonso na bango bacorrompi, bamiyibi. Ça veut dire que Mugabe, na moment wana, pembeni ya Mzee, ayaki na intérêt économique et intérêt aussi idéologique. En entre temps, lokola bato balingaki, de grandes puissances balingaki liwa ya Mzee na période wana, il faut bomona Mugabe bitumba nini azwaki na mboka na ye. Il y a un opposant, Morgan, soki Morgan toi jaragi, des choses comme ça. Et période wana basala Mugabe sukuma moko ya moyen te. Soki vous vous rendez très bien, na 98 jusqu'à 99 et jusqu'à 2000, Mugabe azalaki na pression moko ya kosakana te epa na ye. Et maintenant, quel était le but? C'était bazoyebisa ye epa baanglais na baaméricain ke alâche Kabila. Tu comprends les liens? Yango wana. Maintenant, ntango bato wana bayaki e na kati ya armée congolaise, batisse balien na baofficier supérieur, na bagénéraux au sein de l'armée, entre autres Joseph Kabila et entre autres général Olenga. Olenga qui était G4 à cette époque. Olenga, François Olenga, qui est dans les maisons militaires à cette époque, était G4. C'est lui qui était chargé ya achat ya logistique ya armée, baachat baarme na biloko ebele. Et je te dis, Olenga a fait ça son affaire personnelle et le business personnel. Et Joseph était dedans. Et parmi maintenant, Joseph, il avait trouvé au moins les gens qui peuvent l'encadrer ou le faire les choses. Et je te dis aujourd'hui que Joseph, avant Mzee akufa, baboma Mzee, bayaki na bureau ya Joseph. Je l'ai dit clairement, baye na bureau ya Joseph et pas général Olenga, na ba général mibale, ba officier mibale zimbabwéen. Bayebisi Joseph que non, bakoboma papa na yo, bakoboma Mzee, ou bien akokima parce que azoyoka te. Bayebisaki yango Joseph. Joseph asalaka nango nini? Donc ba, c'est-à-dire bayebisaki déjà avant. Nazoyebi so bayebisa ye avant, baye na bureau na ye. Je dis, je précise, na bureau na ye, bayebisi Joseph que non, bakoboma Laurent Désiré Kabila ou bien akokima. Bayebisi yango Joseph. Il est en vie, hein, qu'il continue ce que je suis en train de dire. Asalaka nini? Ça veut dire que etala sikoyo, ntango baza koya koboma Mzee, et c'est les Zimbabwéens qui récupèrent l'affaire. Comment? Ntango Mzee amonaki ke Bazimbabwe bazalaki kokosa ye, annulé baaccord, mais apesi responsabilité epa Edi. Ye moto annulé barelation na ye, apesi yango epa Edi po agérer. Or ezalaki business ya beaucoup de mbongo. Lokola Olenga azalaki G4 place wana, kosomba manduki, kosomba biloko ya kolia, ezalaki mbongo ebele na ba mawampanga balaki na mawampanga wuta kuna, bazalaki réseau monene e ecréaki problème contre Edi. Ezalaki Edi Mutindo na Cordon Kunda oyo akufa na prison, parce que Cordon Kunda azalaki chargé ya directeur d'armement. C'est lui qui était pour acheter des armes et pour armer l'armée. Mais lokola ezalaki mission Olenga aza kosala, et c'était des bêtes noires ya Olenga. Mutindu qui était assistant ya Mzee, chargé ya logistique, ntango Mzee amoniki ba bamiyibi, azwi marché nyonso, makambo nyonso, aye nango na bureau ya état major particulier, là où j'étais. Ezalaki problème entre Joseph et entre Olenga na Bazimbabwéen. Maintenant Olenga na Bazimbabwéen bapusani pembeni na Joseph, basali clique. Voilà comment ça a été. Maintenant ntango Mzee akufi, Joseph ntango aye, baannonce ke président akufi na ndako ya général Chingombe, un Zimbabwéen. Zela, pardon, toujours moi nsima moke, parce que bandani bakende koavertir déjà ke non, papa na akufa to kokima? Bazimbabwéen. Nayebi so militaire zimbabwéen baye na Olenga. François Olenga aza na maison militaire. Baye epa Joseph mpona koannonce Joseph ke bakoboma ye ou bien akokima. Voilà, to évolue ce que ntango Maintenant ntango Mzee akufi, c'est le même bazwi ye, parce que tozalaki na partenariat wana militaire sur le terrain. Tozalaki na babataillon zimbabwéen na Équateur, tozalaki na babataillon zimbabwéen na Kasai, tozalaki na babataillon zimbabwéen na Lubumbashi, et vraiment c'était nos alliés sur le champ de bataille. Alors il y avait pas moyen ya komi se fâcher trop na bango. Maintenant ntango babomi président e na poko, ntango Joseph azoya, bamemi eti epa Jean Chingombe, nde esika baannonce ye ke Mzee azalaki akufi, bakenda na Zimbabwe. Et ntango akei kuna, les Zimbabwéens maintenant bazwi moyen maintenant ya commettre les mêmes uses sur le contrôle et la sécurité ya Congo, et bazwi Joseph. Tu comprends? C'est ainsi que Bazimbabwéens baye kokota na garde rapproché ya Joseph. Bazimbabwe baye kokanga général, kangi colonel Edi, bakomi kotambola ye na kati ya char. Bazimbabwéen na Olenga baye kokanga colonel Mutindu, bakangi colonel Cordon et batikali na baaffaire. Et ce sont des affaires. Bazimbabwéen bazalaki na mine na Mbujimai, bazalaki na mine na Tshikapa, na baaffaire ya diamant et tout ça. Ça veut dire que bazali cette histoire, cette partenariat a commencé par le partenariat idéologique. Mugabe est combattant la libération de l'Afrique et des Zimbabwe et de l'indépendance du Congo. Kabila, combattant de ça, et ça là qui lien. Mais or, si on a kati lien wana, ba Zimbabwe ba profiter pour faire des business. Et pour bango, c'était Congo était le terrain de business et bakoti. Voilà ces liens-là, Joseph a développé yango et ba kotikala. Ça veut dire que Joseph, connaissant, a été averti pour lui papa na à partir à Zimbabwe. Papa. Ah ben ça c'est à lui de nous dire, à lui de dire le moment venu. Ça veut dire les liens ezaki wana et liens wana continuer maintenant pour Joseph lokola. Alingaka peuple congolais te, alingaka baofficier congolais te. Maintenant, il s'est attaché avec les étrangers pour la sécurité na ye. Yana tuna question moko boye, orépondre nga mba moko na orépondre yango, mais eza moko, mais na tiango neti mibale. Ntango olobaka makambo ya Mzee Kabila, nde bozalaka na ye, ntango olobaka makambo wana na yo moko, esalaka ndenge nini? Wana ya liboso. Ya mibale, est ce que Joseph Kabila azalaka mwana ya Kabila ou pas? Oyebi, ntango nalobaka makambo ya Laurent Désiré Kabila, paix à son âme, nazalaka na souffrance énorme et natrouvaka gâchis, pas d'espoir, désespoir, mais na souffrance, parce que j'ai eu ya kozala pembeni ya papa wana, et papa wana me parlait personnellement et me donnait les ordres personnellement. Et nazaki ndenge na boye te, nazaki na âge oyo te. J'ai eu à kodiscuter papa wana, quel que soit sur les questions ya mbongo, sur question ya organisation na makambo mosusu, personnellement na papa wana. Et mpo na nga, avec papa wana, nazaki komona espoir ya Congo na développement et la grandiose ya avenir ya Congo. Oyebi, eloko moko etouchanga Mzee, azoloba na nga, alobi: «Vous êtes en train de voler les miettes. Vous gérez les miettes, vous aurez à gérer beaucoup d'argent. Le Congo a beaucoup d'argent. Ce que vous êtes en train de gérer, ce sont des miettes.» Et quand le président de la République te dit ça, tu te dis: «Mais de quoi je peux détourner les miettes? Parce que j'ai les vocations à gérer beaucoup, j'ai les vocations à développer le Congo.» Et c'est l'homme qui nous donnait l'espoir, l'homme qui avait les ambitions de la grandeur du Congo. Et façon akufaki, oui, j'ai travaillé avec lui le matin. Tii na 13h temps bazobete masasi. Et pour moi, namona neti mokili ekweyeli nga. Mokili ekweyeli nga. Eloko mosusu esalaka nga mpasi nde ya koloba si pourquoi ayebisaki biso ke Joseph aza mwana na ye. Mpo lelo makambo tozomona, je pose même des questions de savoir. Nakoyebisa bino, na poza yango na bato ebele oyo bato baye pembeni. Siko, voilà. Nakorépéter encore mbala mibale ke likambo ya Joseph azala mwana na ye, azala mwana na ye te, moi, ça me porte paix. Problème na ngai eza koporte nga: Joseph a trahi la mémoire de Mzee, a trahi l'école et l'enseignement de Mzee, a trahi les vocations et les choses que Mzee nous a léguées. Qu'il dégage et après qu'on fait autre chose et qu'il réponde d'abord l'assassinat ya Mzee, des liens qu'il a eu dans l'assassinat de Mzee, et qu'il réponde de tout ce qu'il a fait de pillage du Congo. Mzee n'a pas laissé les banques. Mzee n'a pas laissé les biens personnels de sa famille. Et aujourd'hui, Kabila a des millions qu'il a eu. Comment? Si cet enfant était l'enfant de Mzee, pourquoi il n'a pas l'idée de Mzee? Pourquoi il n'est pas dans l'esprit de Mzee? Pourquoi il n'est pas dans la vocation de Mzee? Et pourquoi il est en train de tuer tous ceux qui étaient, les gens qui étaient autour de Mzee? Et ça, aujourd'hui, c'est la question. Maintenant, comme je ne suis pas un médecin, comme je n'ai pas fait le test d'ADN, je ne peux pas confirmer. Moi, je me limite à ce que Mzee m'a dit et nous a dit. Voilà, votre frère, mon fils. Je me limite à ça. Voilà, boni colonel Eddy Kapend? Boni colonel Eddy Kapend. Salut mon colonel. Gloire à Dieu. Les prières, nos prières, et que Nzambe asunga ye, abatela ye. Aujourd'hui, oyebi, toutaki koperdre Mashaku Mamba, le ministre Mashaku Mamba. Ancien ministre de la Santé. Ancien ministre de la Santé. Et c'est un des témoins oculaires ya liwa Mzee. Parce que na ntongo ya mokolo wana, Mashaku Mamba nde le seul ministre oyo ayaki komona Mzee mokolo wana. Na ntongo na 8 heures, Mashaku Mamba, c'est moi qui l'a ouvert la porte. Et ntango bazobeta Mzee masasi, nde Mashaku Mamba nde azoaccompagner Mzee na hôpital na Zimbabwe. Il est mort sans dire un mot. Il est mort, il était dans les bottes de Kabila, dans les griffes de Kabila. Pourquoi? Tu comprends? Il a été, depuis la mort de Mzee jusqu'à sa mort, il a été toujours au service. Ministre de Santé, ministre d'Enseignement, ministre de ceci, ministre de ceci. Mais qui était Machako Mamba? Aujourd'hui, je vous dis avec force que Machako Mamba, c'était un Hutu rwandais. C'est un Hutu rwandais. Il y a la lutte au Kivu et chez les Banande et les autres pour la personne de Machako Mamba. Et c'est connu de beaucoup de gens. Et tous ces liens-là, qu'est-ce qu'on peut dire? Aujourd'hui, l'homme qui nous reste pour l'histoire du Congo, c'est Eddy Kapend. Ba prière na biso nyonso, ba prière peuple congolais, eza ke Nzambe asunga ye, Nzambe agarde ye, pour un jour tomeka koyeba, tokoma histoire ya Congo. Mais azali en bonne santé, gloire à Dieu. Tozokende molo molo mpona tosilisa intervention na biso. Nalobaki émission lelo tokaboli yango na trois parties. Nalobaki fai tolobaka heure moko boye, faut tolukaka toyeba, parce que nde balobaka story no change, histoire echangeaka te. Mais soki oyebaki te, faut luka oyeba, faut luka otuna. Yango omoni toza kosala toujours mosala oyo. Troisième partie ya émission na biso ezalaki sur l'opposition. Voilà, motuna na biso eza boye: est-ce que vraiment l'opposition congolaise disent la vérité? Est-ce que bazolobela peuple congolais vérité na makambo nyonso ya politique oyo ezoleka na mboka? Merci beaucoup, Papi Gaine, na mutuna ozotunanga mutuna ebele. Nakolinga na répondre na mituna nyonso bapeuple congolais batunaka nga. Heure mosusu kotelemisa nga na nzela oyo oataka opposition, yo ataka un tel, un tel, un tel. Non, tokoatake mutu te soki ozali personnalité politique te. Toatakaka bato te, toza koatake responsabilité politique. E ntango ngai nakosala na ngai analyse sur l'opposition ou sur les hommes politiques ou sur les opposants, ezali attaque ya bato te, ezali attaque ya rôle na bango. E ngai Mathieu nami définisaka comme client ya restaurant. Ntango nakendaka na restaurant, nakendaka mpo nalia malamu, biloko ya bien, nazofuta mpo nalia. Alors ntango nakolia, il faut nameka mungu ezali, pilipili ezali, ou cuisinier wana alambi cuisine na ye malamu. C'est la même chose na politique. Nous sommes, nous le peuple congolais, les consommateurs de la politique. Et no baye bazali kopréparer biso politique wana ezali les hommes politiques, que ce soit l'opposition, que ce soit baye bazali na baaffaire. Et soki biso tokritike bango, toanalyse, ezali haine te, ezali non. Maintenant, parlons de l'opposition. Nakomituna soki tozali réellement na opposition na Congo aujourd'hui. Avec toutes les faits que toza nango, moi, Mathieu, j'ai dit, on n'a pas de l'opposition. Nous avons que des accompagnateurs. Les gens qui mangent dans la même sauce avec Kabila. Pourquoi je dis ça? Lelo, est-ce que okoki koyebisa ngai ndenge nini opposition normale akozala na plan d'action na ye te, plan A na plan B? Pourquoi opposition congolaise azalaka toujours na réaction au lieu azala na action? Or, l'opposition doit être là comme les sentinelles du peuple. À chaque question, opposition ezali tout terrain. Ekozala kaka te na likambo ya fauteuil. Opposition, il faut interpeller la gestion ya société, à interpeller la faillite ou l'avancement de l'économie, à dénoncer ou analyser sur les questions de gouvernance, sur les questions de développement du pays, sur les questions de détournement, toutes questions au Congo, de l'éducation, de santé, de la route, des infrastructures, de l'eau, toutes les questions. Or, aujourd'hui, l'opposition congolaise ezali campé simplement na likambo ya kiti ya bokonzi. Mais makambo nyonso, insécurité, tuerie oyo bazoboma, mokolo moko te natikala komona opposition, même baye baza na parlement, basali motion sur les questions des assassinats, des tueries ou de quelque chose. Aujourd'hui, namoni te opposition congolaise na baparlementaire na bango batuni te na gouvernement. Bapeuple Hutu oyo balongola bango ya oyo baza kobenga bainteramwe, balongola bango na Kivu, bakenda koinstaller bango na Kisangani. Situation na bango ezalaka nini? Bazalaka combien? Jusqu'aujourd'hui basalaka nini? Namona mutu te na kati ya parlement. Na Sénat ezala na bacommission ya sécurité, bacommission ya économie, mokolo ya défense. Namona te mokolo moko badéputé, même l'opposition, babenga chef d'état major mpo ayebisa biso état ya sécurité ya mboka na biso, na défense ya mboka na biso. Non, tomoni na gouvernement Matata Mponyo ezalaki na ministre ya affaires étrangères nani Chibanda Tunga Mulongo, des choses comme ça. Cet homme est allé pour déplacer les bornes de frontières du Rwanda et du Congo. Babimisa baborne, badéplacer yango. Je n'ai pas vu un homme politique congolais lever son doigt pour poser les questions de ces problèmes-là. Na ba photo, ba signa, namona te. Est-ce que l'opposition est là? Et tomona gouvernement rwandais ekomi koexploiter gaz, bakei kosigner na gouvernement rwandais mpo na koexploiter gaz ya lac Tanganyika. Tomona bakenda kosigner mpo na kosigner na gouvernement ougandais mpo na koexploiter pétrole na lac Victoria. Mais côté Congo, l'argent, il est où? Et quel est le travail? Quelles sont les entreprises qui sont sur le suivi de ces choses-là? Où est l'opposition? Lelo tozomona opposition azotombe lelo neti alamuki na pongi koyebisa biso ke non, calendrier wana to wana yango d'accord te. Bayebaki calendrier wana te. Calendrier, makambo ya calendrier ebandaki na dialogue ya OUA, ebandaki na dialogue ya OUA, ebandaki na Kodjo. Donc bango baza surpris te? Baza surpris te. Nani akocontredire nga si bayebi yango? Ebandaki 2018, elobamaki na OUA. Makambo nanga oyo bango bayebaki yango. Bayebaki yango banda kala. Lelo ezali jeu, ezali jeu. Bayebaki yango 2018, ebimaki na dialogue ya OUA. Bao bazalaki libanda bayokaki yango te. Baoyo bakendaki kodialoguer na Kabila na Venise, so tozo ba opposition bakendaki kodialoguer na Kabila na kati ya camp Kabila, ezalaki François Mwamba. François Mwamba, ntango bazalaki kodialoguer na Venise, na Ibiza, na camp na bango ezalaki na François Mwamba. Lelo François Mwamba aza na maboko na pembeni na bango. Tu peux me le dire, ça se fait par quelle magie? Ntango bazalaki kobunda, Pierre Numbi azalaki na camp ya Kabila, conseiller chargé de sécurité, conseiller spécial ya Kabila. Lelo Pierre Numbi aza na bango. Tu peux me dire par quelle magie? Lelo oyo ntango tozoloba, opposition congolaise azali financée par Open Society ya George Soros. Nazoyebisa bino, ça fait 2 jours mwana George Soros azalaki na Kinshasa, akutani na bato ya CENCO. Mwana George Soros akutani na baévêque ya CENCO, akutani na baopposant ba. Le même George Soros nde azali kosoutenir Kagame, Museveni. Le même George Soros nde azali na Joseph Sima. Le même George Soros nde azali na Moïse Katumbi, azali na Paul Nsapu, azali na Lucha, azali na Filimbi, azali na tous ces gens là. Et tu me dis que toza na opposition? Et lelo peuple congolais balobi ke no, tosisana na Kabila. Bango bandimi ke toke na élection na 2018, mais bazoyebisa biso te ke ndenge nini ekosalama. Oh non, toke na, tondimi élection na 2018, mais sans Kabila. Qui va organiser ces élections? Boyebisa nga, qui va organiser les élections na 2018 sans Kabila? Oh, et pourtant peuple abengi bino, alobi tobenga na Kabila, et société civile eproposé bino tosala transition sans Kabila. Pourquoi opposition bazoboya? Parce que bato wana balobi, bato bazobima bavoix elobi ke non, lokola opposition na Kabili bakoki koyokana te, totya Kabili ya côté, totya opposition ya côté, toorganiser élection. Bato bakoya koorganiser élection baza na ambition politique te, baa na eloko mosusu te. Bango baorganiser kaka élection transparente et libre et démocratique. Bino opposition bomi se présenter, bato ya Kabila mpe bami se présenter, parce que Kabila akomi se présenter te. Kabila akoki kosala troisième mandat te. Mais balingi te. Pourquoi balingi te? Et je vais te dire, aujourd'hui, j'ai eu les gens en off de l'opposition. Je te l'ai dit, c'est moi Mathieu qui l'ai dit. Nazwi bato ya opposition en off, bayebisi ngai, balobi: «Oh, oyebi, transition sans Kabila, biso tokosimba te, ekosimba te.» Bayebisi ngai ekosimba te. Oh, Pierre Moïse Katumbi ana droit te, akogagner te. Bayebisi ngai yango en off. Natuni bango na Wana bato opposition. Bato opposition, nazoyebi biso, bato ya opposition bayebisi nga basure. Bato oyo nazoloba, bato ya bango ono. Omoni, transition vaut mieux esalama si 6 mois, mpo soki esalami une année, 2 ans, ekochanger masolo, ekozala difficile mpo togagner élection. Nayebisi bango, nalobi: «Me boyebisa nga, na 6 mois, na 6 mois, ndenge nini organe wana transitoire ekomaîtriser administration, na koorganiser administration, na komaîtriser, contrôler Congo dans 6 mois?» Ça veut dire que opposition azali kokosa peuple congolais. Etoya na opposition te, bale ya mbongo. Maintenant, peuple a comprendre que non, bazokosa biso. Lelo balobi bazokende na élection 2018, mais bazoyebisa biso tosala ville morte. Pour faire quoi avec ville morte? Biso baposa kubunda na Kabila, kobengana ye. E neni baopposition wana? Ngai Mathieu, je me suis rapproché pembeni ya opposition na bahomme tout oyo bozoyoka. Nayebisi bango ke il faut tosolola na basoda baza na terrain, tosolola, et c'est possible. Balingi te, bakomi kokima nga. Nakotangela bino bakombo na moment, nakotangela bino. Je me suis rapproché de tous ces gens là je leur ai dit: Kabila doit partir par la force, et je les ai proposé les méthodes. Et pourquoi bazoboye? Voilà, bosentir tension tomati makasi mpo lelo tokómi na suka. Nakozwa commandant Mathieu encore parce que faut tovanda lisusu na opposition, faut tovandela yango, faut tata na biso mpo tosukisa biso peuple congolais nini. Mpo na kosukisa peuple congolais baye baza na mboka, il faut qu'on crée une séparation avec les hommes politiques. Il faut que le peuple congolais s'organise eux-mêmes. C'est lui que vous appelez, les gens que vous appelez vos leaders, ils ont des agendas cachés. Ils se retrouvent la nuit. Ils se retrouvent avec tous les ambassadeurs que vous voyez au Congo. Ce sont les fonctionnaires de leur pays. Ils sont en mission. Ils sont en mission au Congo. Ils ne sont pas venus pour libérer le Congo. Ils ne sont pas venus pour donner la paix aux Congolais. Ils sont venus dans les missions. Leur mission, c'est l'intérêt de leur pays d'abord. Ces gens-là, ntango bazoya na Congo, bazoya na mission ya baintérêt ya bamboka na bango, na baintérêt ya bamultinational na bango. Bazoya te mpo na souci ya peuple congolais. Ntango bazoya na Congo, est-ce boyoki balobeli bino autant babomaki, autant boyeboye? Non, bazoyebisa bino eloko ezali komema toujours ya kogarder intérêt na bango. Kabila a signé les intérêts avec les multinationales ya bapays wana pour 20 ans, e bazomema biso ntina 20 ans mpo na multinational bapompe richesse ya mboka na biso. Voilà le problème. Maintenant, baye mpo na kocorrompre ba leader oyo bozobenga, bacorrompre bango mpo bamema peuple na masolo wana. Lelo il faut tomisorganiser autrement, tomisorganiser autrement. Bazokosa bino, balobi tosala ville morte. Biso toa besoin ya kodécoudre na Kabila, toa besoin na ville morte te. Mobilisons-nous autrement, il y a les moyens de se mobiliser, soyons prêts. Na diaspora congolaise, botala diaspora, tosalaki mosala monene ya koréveiller peuple congolais, ya komobiliser peuple congolais. Tala lelo baye kokotela biso, bakoteli biso na division ezoboma biso. Revenons autour d'une table, topesa na mutu tâche, topesa na mutu mission ya eloko tokosala soki tozolinga mboka na biso. E soki tosali yango te, e tokozala baumbu. Boyebake Congo ezali grenier ya monde. Lelo soki bolandi bainformation ebele ezosalama, bazali besoin encore na uranium, autant de tonnes de uranium, autant de tonnes de cobalt, autant de tonnes ya coltan pour le développement ya industrie ya monde. Or c'est le Congo oyo ezali grenier et oyo ezali na réserve ya toutes ces matières premières. Alors, tant que nous ne sommes pas organisés, bakosala nyonso mpo maintenir production na bango, mpo bazwa oyo baza nango besoin mpo na industrie na bango. Mettez-nous autour d'une table et tosolola. Et c'est maintenant. Toloba yango lobi te, c'est aujourd'hui. Voilà ce que je peux dire au peuple congolais. Merci beaucoup, vraiment. Tosala mosala. Merci, merci, merci. Ndenge bopesaki biso temps oyo, bolandaki biso, botikala kaka wana na Tolobela Vie. Ya malamu ekoya, ekoya. Tolobela Vie, site ya Papi Gere. Tolobela Vie eza site ya solo mpenza. Tolobela Vie, site ya Papi. Exotique, biso na biso chez Vieux Sims, nyonso ezali. Soki boye na bana, na bapapa, na bamama, na bakoko, donc awa tosepelaka. Solution nyonso awa ezali, nyonso ezali. Donc eza mnoki, ezali nyonso, eza pa Vieux Sims toko. Gazi na gazi na live elongo elika elongo, toza na kati ya ville ya Lyon, chez biso na biso avec Papi Gen Tolobela. Donc Papi Gen auti Paris mpo kosala masolo na kati ya ville ya Lyon. Wana toza na exotique ya ville ya Lyon, eya ebele. Ntango gaz na kaka koya bisika boye, donc seke makambo yaka bien. Ya gaz ya présence na mboka na ye mabele mambe mokili oyo omona Papi Gen ntango mokili oyo. Donc gaz na gaz alai na kati ya terrain quoi. Exotique ya vie na biso, biso na biso, oyo vie na biso osala biso na mboka oyo. Donc na mboka, soki outi partout, soki oleki awa te, soki omonani te. C'est moi, Boss Affaire Lumière de Lyon. Awa toza na biso na biso na kati ya Lyon. Donc soki oleki awa te, donc ça veut dire oyaki na Lyon te. Ben, again, Blaise Fashion, hein, Blaise Fashion, bimo ebi ndenge yalaka, biso na biso yango oyo, yango nde makambo po nayaka awa tout le temps, tozalaka awa po eloko oyo toyebi yango ndenge ekendaka moko mobimba ya Lyon, bayebi ke biso oyo na biso mpe bakoyambo kitoko, makambo tu kitoko, biloko to yango besoin, biloko na biso oyo ya Kini, nauta ekini, biloko yango kaka yango nazolia yango awa. Com tanto prazer, tanto orgulho, mais uma vez Gianni Dendel, representante de Lyon. Estamos aqui a compartilhar aqui o facto, o efeito factiático dos factos em si, num espaço tão delicioso, Biso na Biso, que está, pode estar a comparecer. Biso na biso, ngai awa oyoki ndenge bandeko nyonso balobi. Biso na biso awa, polémique ezalaka te. Awa toyambaka bato na ndenge ya bien. Donc biloko nyonso ya mboka ezali awa. Nga moko nautaki naye na bamarchandise, donc awa biloko ezangaka te. Année prochaine 10 ans na biso na biso. En tout cas, Nzambe aza malamu, mais secret na biso ezali koyeba mosala, kozala sérieux na mosala, korespecte bandeko, koyeba kosola bien. Wana ezali secret ya biso na biso. Ngai wana mingi koloba te, nazali kozela bino oya tomema mosala liboso. Nzambe asunga bino.